Yokanga nde nazala. Nalobi eza mosaka, mosaka. Balinga na bakomisa na ata bamobimba mpona basuki apema lingiki nanga na linga ye. Soko boye epa na ngai. Nakutana na ye yoka te. En difficulté. ONG 7. ONG 7 mpona kosauver bana oyo baza na baanomalie physique, mentale, psychique mpe Bachéri baya ebele, yango so nakotisaki yango wapi? Nzambe, ah ouais, mo Versace. Mama e, mama na ngai e, botapote, botapote, botapote mwa kere, mwa kere. Balobi nakangi masolo ya na TikTok. Oyo nga nani? Oyo nga mama Kingai, oyo nga ko, oyo nga tu mama e. Botapote, botala mpe mwa kere, botala mpe mwa kere. Olobi mama e, ngai mama e, chéri ya bachéri. Oyo mikolo na TikTok nakangi masolo, kutala mpe mwa bafleur, mwa bakere, botapote, bopartage. Oyo eza nimero na nga, mama e, nimero na nga nakombela yango, osepela nga. Nga nalobi ko nakoti masolo ya TikTok. Oyo nga Maria Tumba, oyo nga Kokozoli, oyo nga Maa Lopango, oyo nga Anna. Omoni ba tiktokese nyonso babi Maa Loso naolalisa oyo nakutani na mobali ya Maria Tumba. Mama, bokolela boko naye mabe, nayebisi bino na ye mabe. TikTok yo koza besoin numéro. Mama ye, nabomi bango ye, nabomi bango ye. Nzambe, botapote, botapote, botapote ngai omanike onga zuzu obien. Botapote na botapote, bébé, bébé chéri, c'était beaucoup. Bozwa babise, omoni balèvre oyo Manike aloba yango te, balèvre nayebisi yo. Yo numéro na nga, problème te, bébé, na opesa okasi. Je t'aime beaucoup, mama ye. Satime ezomata. Nzambe, mama ye, ta bakere, mama ye, bopartage, bopartage. Maya Tumba o ma lopango, ma nyonso aye na deso. Nakokwesa batiktokese nyonso, nyonso, nalongola mutu te. O mobali ya nani aye, okei, nga nakipe te, nga na choix te, nga na choix te. Basapata bobosi omona na TikTok ezala te, ezala boye te. Ngako na remplace mare Malo akufa avant sentiment boye na TikTok elenga wapi? Onga Marina Laba ya na TikTok wapi? Oyo mama e akole, babi piscine nde piscine, babi mwasi, mwasi nde mopende. Yoka lokolo, yoka mama, bata ya boye, bata ya boye, bata ya boye. Osuwa mama e, botapote, botapote, bozwanga bien, bozwanga bien, bozwanga bien. Basa botapote, stop ezala te. To lelo ekelema ekelema mama baseli bongo ya numero te. Ngai naza awa, omoni nde naza awa, omoni nde naza bata ya boye e mama e bota mibali nakota bino mibali na TikTok oyo bolobaka lobaka botiaka biloko coli boye minoko nyonso. Bebe, je t'aime beaucoup. Chérie. Mama ye mayo, mayo, pardon, eh, nakata na nakata nani. Nakata na simu, na na piscine. Yoka lokolo, yoka mopende. Ozomona mopende, mole. Ozi komona mole? Mole. Hey, mama elelo, nalataka mwa mayo moke na mwa bikini na nga wana. Mama ye, bosi komona mopende satasi. Yoka nga na piscine. So na subo na subo na fini. Papa, moi j'ai. Nasali mwa life na nga. Chéri makoya. Eno nateka nazwa ata mibali 3 3 3. Hey, mama e TikTok e nakende na libanda saki yo ozelaka kaka na oya yo bakomema kuna te mpo okobebisa okuba beba. Bien, Osaka, tala, omoni ngai tozalaka na ye bien, mais ti azokóma na baniveau oyo soko 4 jour yango ngana mpe tozokutana. Semblant te, Mosaka, bien na ngai. Bakomasi na obenga yo aonga oyambanga lisu te, soit disant koma obima so mpe na tiktokese moko alati nani? Azobima na nani? Azomwasi tiketese. Tiktokese wana alingi na oyoka kame no nakute na bango. Yokoboma nga Nzambe, nazoyebisa. Pesa na baconseil nga na banda na Tito kala, Tito lelo te, nga na osupporte Tito lo. Tito akoma otouche mo, alingi nga ti nde akoma soit disant na tiktokese, ata bino moko bopesa na baconseil. Problème ezotala, problème eza te. Ndenge boye bopesi nga rapport, nga na quatrième jour nga na ye tozokutana te. Même nga soki nazobengela telefone, Tito azozwa nga te, Tito azoyamba nga te, Tito azoyamba nga te. Toyebani te, naza na nga kutu makambo nde bozoyebisaka. Na ye nakuti ndako ezokanga. Ola. Boni kuti yo kuti bien poza makambo akuna epesanga kani yoka somona Tito, Tito ayokanga nde nazala. Balobi eza Mosaka, Mosaka bien. Balinga na bacondition naza babimba mpona basuki pembe lingikilanga na linga ye. Soko boye epa na ngai. Nakutana na ye. Miel, yoka ngai. Miel, yoka, kanda eza mopaya. Miel aza mobali na yo, même te soki asali mwa erreur, yo ye epai na ngai. Ekomi na niveau kia ya basu bapene nanga te, ndako ezokangama o bagene. Ebala ezalaka kaka bongo, yo ozala lese. Tito ndenge aza boye, aza oyo ya ngai, kolia na ye, komela na ye, toliaka ensemble. Bino boyuti kuna, boye kopianga rapport, nga mpe nayebisi bino ke 2 semaines yango, soko 4 jours nga na Tito tozokutana te. Bino bozo koinformer ngai ke bozwi, soko azwi mwasi ya tikotese, soko tikotese, ngai nayebi fille yango te, tikotese. Oyebi kozala avec Tito, aboyamba bapene Mosaka. Akangelanga porte, akomo achange mpe na clé mpo nazala na clé na ye, ako achange clé, atie mpe asali na clé so mpe nini, oyeba te te noloba. Mela mai ya pio, nayebi kolingaka mobali no Tito mingi, zala calme, mela mai ya pio. Boye rapport epa na nga, nga na kokutana na ye, na koexpliquer ye pourquoi ozosala boye. Kutani na Tito. Ah. Tosima ayoka akomisa ndenge kamesa ye yoko nombe esalaki ngai ena nyonso nazo. Ah, Mosaka, yaka. Mosaka, eza mpe lokola ndeti yo camarade na ye te, oye okoti na likambo, fo bosola na ndenge ya kointimider ye te, okorater mobali na yo pamba. Chaque jour ekomi na obenga orefule bape na ngai ekomi. Yebi makambo Tito oyebisaka. Kolanda te, wana eza balever de rideau. Makambo Tito oyebisaka. Olekisi eloko mbangu, eza ya nini? Nalobi. Eloko olekisi wana, olobi na yo eloko olekisi. Eza bamai ya moto, eloko te. Tala, alever de rideau, eloko te, yokana. Toki na nga mosaka, mosaka yoka. Mosaka. Yebanga nde nazala mo Tito noko. Est-ce que oyebi ke Tito azolinga ya ko se présenter? Est-ce que yo oyebi yango? Nga mo mwasi nazala na yebisa. Mais eza likambo ya surprise. Oyebi yango? Ozotia kui. Mokolo mobali na yeba. Est-ce que surprise ezalaka? Yo nanu asala ah, zala Bala vraiment ezalaka surprise elie Tito olie ngai. Oyo ngai nayebi so fallait pas nafungola yo. Opesi nga raison. Opesi nga raison nalobaki. Opesi nga raison. Bayebani Tito bosala. Fongola miso na mwana nga. Mosaka yo malomba, mosaka. Ngai message nalobi oyoki commission pati. Mosaka yaka na. Tala mosaka. Miel. Kanda etongaka mboka te. Kanda etumba zambe. Hein miel. Eh. Batela libala na yo miel. Lelo mabala ekomi pasi. Eh, mobali akutani na 5000 6000 akabeli yo sepela na ye. Na conjoncture oyo. Lipa ekomi combien? Tike kutu apamba ti zana. Ekomi combien? Mais mobali azwi 10 $. Tito nga nayebi ye. Un bon garçon. Hein? Mibali basi boni balingaka Tito, Tito aboya. Tikototezi wana soko tikototezi bozoloba na nga. Nga nayebi ye. Ah, okende bien. Boma moto. Miel, boma moto, miel. Ozosala mwasi na ngai, nga nayebi nga te. Osalela nini? Oza ete ya ngai. Age na yo. Nayebi nga te, nayebi nga te. Sala age na yo, eza baku na yo te. Bakuta na sende. Mosala tala mafuta ebe, ça va chérie. Ah, tu as. Otiaki matala. Non, beto mabe. Eza bato bakobeta te, ya makambo ya kozwa mwasi okenda ye. Bébé, papa nanga na ti ça va? Na opesa? Ça va eta? Ah, kilelo. Eloko ya tedi. Wafojo. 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 Eh. Eh. Omwana moko ya moke alingi ya komeka na nga mokolo oyo. My God. Obiloko mikolo oyo ya. Tala mwasi. Tala taille. Tala Yaka bango yaya. Tala tendance. Tala tendance. Tala tendance. Eh. Tala mpanzi. Sakomela mwasi ya mutu te. Tala mwasi na nga tendance. Eh. Elateli etelemeli mwasi. Osaseli mwasi akomi na. Nanga. Tala. Nani? Oh, nani? Baby ye. Sikoyo yo moko tala. Ye. Na nga. Na mwasi oyo atelemi. Mwasi ya kitoko lokola boye. Omoni soki apele na bino. Esenga na ye. Mwasi oyo abomi na ngai. Akobonga na ye te. Aza mpe mwasi ya genre na ye te. Ezaka explique mwana na yo. Ezaka explique mwana na yo. Eh, papa na yo. Mama na mobali na ye. Ye mwasi na ye. Ah, oza tromperie, hein. Mobali na ngai ye Tito. Tito. Non, non, loba notalanga. Nakomo 4 jours naobenga yo reflet bapene na ngai. Yebisanga eza nini? Tito, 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 obenga oyo nani mobali no nde. Mobali na ngai ye yo. To naoloba mpo oyoka te. Mobali na ngai ye yo. Bango yo nyonso otambola aza age na yo. Aza age na yo. Moni Tito oyo. Donc aolinga mwasi na ngai. Azakabela mbongo. Zela non, mwasi nini olobi? Les tiktokers. La Kardashian. La Kardashian. Ye yo, mama. La fille de l'an 2024. Tito, banaka ye tiktokeuse olobaki ye. Nzambe na ngai ye. Tito, osamasama kwa nini? Tito, Tito, osama kwa nini? Soki mokolo moko nazali na mwasi te. Bakanda pamba, leka, leka. Madame, ça va, madame, vas-y, vas-y. Non, aza age na yo te. Age na yo. Obunda te, obunda te. Mama oyo mama comportement nene ya lipesa Bashada basuna mwana.